Cher Sabraf, télévision. Vous s'abonner et puis na ba chaîne oyo beaucoup ta ko bon mona insalité nini te donc ba chaîne chrétienne. So za poso na maramanzambe na ba chaîne biso Jexa Brave télévision. On a fils père Ibsanga sonate Jexa ko mi tata Jexa. Jexa Brave télévision. Donc Jexa Brave télévision. So tata na Jean-Paul Mayeta zate ana en déplacement abio to koma tata mwano. Ça c'est vrai. Avec ma tata mwano mono ayebi ke na ko gogoli so tata zate. Vraiment. Jexa za pena mwano. Cher Sabraf, télévision. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote mingi na bandeko nyonso bazuli bakoya kolanda biso awa na Radio Parole Vie. Liboso ya micro c'est votre frère l'évangéliste Joseph Mukambilu, l'homme de Bravo Jésus. Tikatolo ba merci nankolo pour apesi biso lisusu libakoto kutana autour de sa parole, et aussi nous profitons de cette occasion pour dire un grand merci na initiateur ya chaîne oyo monene et papa na biso Herbi Bisiamu kolo pambola mosali ya Nzambe to profiter pe ko yebisa bandeko nyonso oyo balingaka mosali ya Nzambe papa Herbi oyo ba pambola makana ba émission na biso na ba message na biso awa na Radio Parole Vie Nzamba yoki lisusu bana ya Afrique du Sud mawa après avoir visité biso na à cause de la foi Kolo apesi biso lisusu opportunité ya sika cette fois-ci pour la restauration et la délivrance de nos familles. Cela veut dire na pokwa lelo na 17h milulu minene oyo ezobanda kuna na Cape Town elongo na mosali ya Nzambe papa Herbi mais bien-aimé dans le Seigneur yo oyo Joseph alibota na yo oyo Nzambe apesa yo fardo ya libota na yo kozanga te na milulu oyo tokutana kuna ekobanda lelo na 17h lobby vendredi na 17h samedi na 17h30 et dimanche na 17h30, c'est-à-dire kobanda lelo jeudi kino dimanche chaque jour 17h30. Kola pambola biso soki olingi oya ko participer na milu nazo pesa biso numéro ya pasteur Even Kizola et balinga mikati na nkolo soki obengi mosali ya Nzambe akopeso adresse avec beaucoup de précision pour que ozwa part na milulu oyo. Comment elongo na biso plus 27 74 427 662 P9 Nasuka Nabandeli plus 27 74 427 662 P9 Nasuka kozanga te ndenge pasteur Joseph Mukambilu alobaka milulu ya boye soki oyete pour la retraite pour la délivrance et la restauration de ta famille soki oyete ozangi okoyebisa lisusu Nzambe nini pona libota na yo tika kolo pambola biso topesi merci na ba héros de l'ombre o bazali kuna na sima na technique bazali kosunga biso to koma epai bino bozali tozali ko pambwama na rythme ya message o tozoloba la répétition de l'histoire mais bien aimé dans le Seigneur na lingio comprendre tant tozolobela répétition ya histoire tozali ko bela beaucoup plus les événements négatifs les événements positifs oyo ekenda mais ezongaka balinga mikati na nkolo pourquoi esengeli oyeba ete makila oui makila ezali pont ezali relais oyo permetaka ba événement eleka na ba famille na bokoko na biso ya malamu to pe ya mabe ezonga balinga mikati na nkolo na ba génération oyo eye mais ya mboto kota na mozindo ya mama na likambo nanga ya pokwa lelo tika tobondela Nzambe nkolo Yesu Masiya Nazareth topesi yo merci pona libako sali biso et tout ensemble avec la famille pour partager sur ta parole. Molimo na Nzambe yaka o éclaircir biso enfin que portion d'écriture o yotoko libérer en ces moments ezaloko la sémence o eko éclairer o eko délivrer o eko bénir pe ko restaurer mabota na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth nde tobondeli nanda kolobi amen. Natangi maloba na Nzambe, je suis dans le livre de Jean chapitre 19 verset na yango 32 kino na verset 34. Jean chapitre 19, le verset 32, qui l'on a verset 34. Mais je vais lire d'abord en français et ensuite na lingala. Les soldats vinrent donc et ils les rompurent les jambes
aux premières, puis à l'autre qui était crucifié avec lui, c'est-à-dire avec Jésus. S'étant approché de Jésus et les voyant déjà morts, ils ne lui rompurent pas les jambes. Waouh! Verset 34. Mais un des soldats lui perça la côte avec une lance et aussitôt il sortit du sang et de l'eau. Que Dieu bénisse sa parole. Natangi na lingala. Soldat moko babakaki, soldat moko aye apusani, abuki makolo na maboko epai na oyo azalaki na loboko ya mwasi, aye abuki pe makolo na maboko epai na mosusu. Oyo babetaki ye basete elongo na Yesu. Kasi tango akomi epai na Yesu Masia, akuti ye deja se akufaki na ye, abuki ye makolo te, azwi kaka tolotolo na ye, atubie na mopanzi, bataka mbala moko, mai na makila ebimi. Que Dieu bénisse sa parole. Mais bien aimé dans le Seigneur, dans ce livre de Jean, d'abord vous devez comprendre que Jean Nabaresi Naye, c'est un écrivain exceptionnel. Il nous présente des choses d'une manière exceptionnelle. Cela veut dire quoi? On peut remarquer dans tous les 4 évangiles, bango mingi ba répéta histoire. Mais Jean a répété kapena tazana ba exception na ye. Prière nangai à l'entrée de Jésus, na lingi na yebisayo nzamba salongolu vi na yo ezala lokola livre ya Jean. Soki bato mosu bazanzinga zinga no ba ko répéter même système ya vie, même événement, même histoire. Mais nzamba sala vi no lokola livre ya Jean, livre na yo ezala na ba exception nango. Soki ondimeli ngai bato ba yebi libota na yo na mvula o bakoloba o. Mais to yebi famille wana na domaine na mabala bazaka na bitumba. To yebi famille wana na domaine ya kobota bazaka na bitumba. Mais pourquoi pas ya Murphy et pas ya Nadine makambo ezo sala mabongo te yebisa bango na kutani na nzamboyo soki oyambie lokola nkolo pe mobikisi akolongolo na régime ya répétition ya histoire akokotiso na régime ya loi ya exception. Cela veut dire ta vie, ton histoire, ta santé, ta famille et kozala une exception pour ta génération. On dit melinga olobi à mes places ozali. Bref, Bible ezotali sabiso lorsqu'on avait arrêté Christ, baye na ye na croix, boyebi malamu lisolo ndenge lekaki et Yesu abakamaki na miyibi mibale. Ezana ba écrivain mususu baloba kombo moko ezalaki Tito, kombo moko ezalaki Damas, sans pourtant que to vérifier yango et nalingi olanda kaka ke Yesu abakamaki na miyibi mibale. Maintenant na kati ya croix ba événement ezalaki ya kolandana ebele. Parmi ba événements, na koyebisa biso ka moko Yesu azalaki na posa ya mai. Pourquoi na simbi oyo boko comprendre ngo na suka mateya. Yesu azalaki na posa mai, alobi bapesa ye mai. Malheureusement bapesi eloko alingaki te. Balinga mikati na nkolo nesika na mai bapesi vinaigre. Na lingi na faire comprendre oyebi mokili ya europeso te eloko zo senga. Eza na mutu moko aza capable apeso oyo koluka, oyo zo senga, eza kaka nzambo ya za na likolo. Mokili okoko senga kimia, me baboteli ba problème. Oza na poso za no na problème na batute, me bazo provoquer loka ba problème. Oza na posa libala, me babomeli o libala. Oza na poso sala, batio molimo botuto sala te. Eza kana mutu moko yo alinga yo koleka batu nyonso kombone Jésus-Christ de Nazareth. Lui il est capable ya kopesa biso eloko tozo senga. Pourquoi? Parce que il a dit dans sa parole, demandez tout ce que vous voulez à mon nom. Papa nanga kopesa bino. En tout il y a tout. Cela veut dire soki o senge pa yankolo exception ezalakati. Événement liboso sengole beleka ki na croix yango wana. Événement ya mibale lekaki na croix, mais bien aimé dans le Seigneur ezali solo Christ asalaki na ba soldat oyo. Mais ngana lingo simba yete pendant que Christ azalaki na croix, ezalaki bitumba ya ba loi mibale. Pasteur Joseph Olobinini na lobi ezalaki bitumba ya ba loi mibale. Premièrement, ezalaki bitumba ya ba loi ya ba romain parce que à son temps Israël ezalaki gouverné pas ya ba romain. Siko na loi ya ba romain soki babaki mutune kulus balongolaka ete faut batika apola jusqu'à ce que ba votu soit ba kolia nzoto neto apoli wana pona bango bazaki koloba soki batiki nzoto ya mutu bongo et côté ya batu musu bazoleka na balabala wana ba loba suipe to sali même problème to koya na conséquence oyo wana conception ya ba loi ya ba romain plutôt par rapport à batu bazalaki christifié ya mibale zalaki ba yuda mena pona bango soki ba christifié yo okotikala na croix tangu mulaite. Pourquoi? Parce que soki ebembelali mikolebele na Israël ezande tezo suye mboka yango babande kozala fo balongolo na croix babuki yo babomi yo. C'était ça en fait règle ya ba yuda na règle ya ba romain. Mais écoutez la pensée de Dieu. Tant Jésus a koufi nde bake kosenga yango moni bakende kosenga Pilate balobi saba ezoya
bapesa yango na croix to kunda nde Hérode mokonzi apesi ordre balongola. Mais problème nange eza nini? Na culture bayuda jamais bakbandai kokunda mutu soki babuki ete. Donc avant bakunda yo faut babuka makolo babuka maboko nde bakotisi yo na kati ya cercueil. Peut-être ça peut culture bande ko na biso ba musulman basalela peut-être ezana ba secte mususu oyo soki mutu akufi babuka ka mutu avant bakunda ye. Donc ebanda lelo te ebanda na culture bayuda banda kala bazaka kobuka. Donc ezalo kufi ozana ni pokota na mabele il faut babuka. Et baye pa ina Christ po babuka babandi pa ya muyibi ya liboso babuki. Baye pa ya muyibi ya mibale babuki. Bazobuka bango pourquoi? Bazobuka bango parce que culture, coutume, tradition na bango esengaka bungu. En quelque sorte miyibi oyo basibir sort oyo ezala arrêté avant que bango kutu babotama. Et je peux dire encore histoire et se répéter pour na bango. Lorsque histoire et se répéter pour na bango conséquence babuki bango mikuwa, conséquence ba détruire. Mais bien aimé dans le Seigneur, impact négatif ya mauvaise histoire, c'est pour détruire une position. C'est pour détruire ta vie. C'est pour détruire, c'est pour casser votre destinée. C'est pour détruire ce que tu es en train de faire. Tu es belé les loiseaux là. Tu es belé les loiseaux souffrir. Azo souffrir te. Pour bitumba wana yende mutu abandango. Makuta mana famille déjà batia mobeko wana. En quelque sorte ye asibir ango kaka. Ah oui pasteur lobinini na lobi boye. So que tali même na famille ya Jacob. Bana Israël bakota na boumbu bayaka 70. Mais batu mususu ba sibir bo umbu po ba botami na ba papa déjà bazaka na kati Égypte. Cela veut dire histoire esclavagisme ba papa nde ba memi bango na problème wana. Lelo zolela na domaine libala, lelo zolela na domaine musala, mais peut-être aux victimes ya mauvaise histoire, ya pacte moko satanique négative, o bakoko na bino basala, o papa na bino asala, akena kozwa mbongo akisi ateka mukongo loba maloba, na famille na bino mutandorobela boyando zanga te, e bana na bino bozo bota na famille, bato maladi wana bazanga raté, bato caractère wana bazanga raté, bato défaut wana bazanga raté. Pourquoi? La répétition d'histoire. Mais bien aimé dans le Seigneur, na memelio bonne nouvelle, na tongwa lelo, na mokolo lelo, oyebi bonne nouvelle et remplaçaka ba mauvaise nouvelle. Batu ebele bazo souffrir na bandeli koloba, c'est tout simplement histoire ezo zonga likolo na bango. Makambu ya salate, porte ya fongola te, mais lokola eza pacte ya famille, eza lien ya famille, eza bondoki ya famille a commis victime nango. Mais bonne nouvelle eza nini? Oyebi tang baye pa soda liboso babuki, en quelque sorte histoire et se répéter pas soda wana et boukier. Ya mibale baye pas soda mibale, baboukier. Cela veut dire histoire et se répéter, baboukier. Mais baye pas Jésus, bakoutier déjà si akoufi, ne sika baboukaye baboukier te. Cela veut dire bazala ki na même situation, mais ba condition ezala ki mon côté. Bazala ki na même problème, kasi alliance ezala ki mon côté. Mais bien aimé dans le Seigneur, nazo déclarer likolo na yo, yo mutozo landangai, okomi déjà kubanga, ata na bali lisusu, libala ngwe kokufa ka ndenge wane kufa, ata kutu nazwi musala, nandimi nanga te na kotonga nde o wana ba mela kangai, ata kutu ndenge déjà bakayinga na pathologie oyo, biswe banda akara boye, soki bandi maladi o tiro koma cancer, tiro koma lo problème, na ndenge na yebisa yo yo kozala exception ya famille na yo, babuka ki muyibi ya liboso, babuka ki muyibi ya mibale, mais Christ babuka ete, soki lobelinga mais na koyebisa yo malédiction ya famille no ko déstabiliser libala na yo te, et ko déstabiliser kotanga ya bana na yo te, soki bana musu bakomela ba drogue, bakokota na ba vie ya mabe, mais epai na yo na imposer loi ya exception. Pourquoi? Parce que Bible lobi na mokanda ya Jean, vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. Mon monde oba utilisé na Jean wana elinko loba cosmos. Cosmos elinko loba système. Elinko loba naza na famille oyo, mais nazo dépendre na système ya famille oyo te. Lokola nandima Yesu lokola nkolo pe mobikisi alongolanga na système ya malédiction, ya divorce ya famille, alongolanga na système ya stérilité ya famille, akotisanga na système ya sika. Yo mutozola nanga déclarer yango atoza na musala, déclarer yango atoza na
volant. Déclarez yango partout ozali. Loba na bango mikuwa nanga bakobuka te. Libala nanga bakobuka te. Bana nanga bakolia kindoki te. Santé nanga bakobwakela yango maladi ya butu te. Ndaku nange kozala salle de jeu ya bandoki ya famille te. Maboko nanga bakotia yango bafurumi te. Po chesere sela tanga. Pourquoi? Parce que en Christ Jésus, nzamba longola biso na ba système ya famille a kotisa biso na loi ya exception. Babuki mikuwa ya soda ya liboso. Babuki mikuwa ya soda ya mibale. Me oyo ya Yesu babuka te. Ya mami ko banga te. Ya papi ko banga te. Ozoloba ya kufi. Seke komi tour na ngai. Ozoloba libala cousine kufi. Seke komi ya ngai. Ata na bali. Ata na salibe fort. Na famille na biso to suka kaka boy. Bonne nouvelle ezali. Na royaume na biso to suka kabongo te. Yango ko remarquer Yesu abotama na ndako ba meme. Me akufa avanda na loboko mobali ya tata. Seke abandi na ndako ba meme. Me asuki na loboko mobali ya tata. Cela veut dire na koki ko banda mabe. Me na kosuka mabe te. Yango moni na Jean chapitre 2. Babandaka na masanga ya mabe. Yesu lokola azalaki na feti wana pesi bango masanga ya malamu. Oyo alobelinga mebi sika nyonso eza azali na kopambola ye koloba. Oko banda vula oyo mabe. Moko suki sango mabe te. Obandi yango na kolela. Osuki sango na kolela te. Obandi yango na ba interrogation. Osuki sango na ba solution. Soki otuni pourquoi pasteur Joseph akoyebisa yo parce que yo mikuwa na yo bakobuka te. Bakobuka te pona nini? Na Exode, my God, esalinga ba bien. Na Exode chapitre 12 verset 46. Yesu ayebisaki bana Israël. Alobi tangu bokolia mwana mpate botumba ye. Bolia ye na matitsa bololo. Bolia ye ya kotelema. Bozana ba sandali na bino. Bolia ye fami mobimba kasi. Soki bolie mobeko mokuwa na ye bobuka te. Aya. C'est que nzamba tikeli bango parti bakolia. Mais parti mususu atikeli bango basimba te. Alobi mukuwa na ye babuka te. Cela veut dire quoi? Yesu tango azalaki na kwa prophétie ya Exode 12 46 et bandaki koganga likolo na ye mukuwa na ye bokobuka te. Mukuwa na ye bokobuka te. C'est que dépendaki na intercession te, mais dépendaki na maloba o déjà baloba avant Yesu abotama. Na bondeli na kombo na Yesu Masia Nazareth. Vi na yo et dépendre te na hotel ya famille na bino. Et dépendre te na nkodia ya famille na bino. Et dépendre te na pungu ya famille na bino. Mais et dépendre na oyo nzamba loba pona yo. Nzamba loba na Bible okozala mutu okozala mukila te. Nzamba loba na Bible malheur moko te ko pusa na pene na yo. Nzamba loba na Bible na mboka nanga ekomba kozala te mutu akosopazemi akozala te. Oyo andimeli ngai tika loi ya exception ekota na vie na yo. Sala exception na génération na yo. Sala exception na famille na yo. Bakoloba te to mona bantandu me mutando oyo aza différent. Muluba oyo aza différent. Muswahili oyo aza différent. Angolais oyo aza différent. Camerounais oyo aza différent. Pourquoi? Parce que en moi il y a le sang de Jésus qui crie la triomphe. Mais kuwa na ngai bakobuka te. Yokana suki sabalinga mikati na nkolo. Soda tango apusani Bible lobi atubi Yesu Masia mupanga po abuka kiete. Atubi ka mupanga mbala moko mai na makile bimi. Wow! Mai na makile bimi na kati ya Yesu nzoka na ebandeli ava Yesu akufa senga bango mai. Bopesa nga mai bapimeli ye mai. Metango akufi mai oyo asengaka bango ebimi kati na ye. Nazo déclarer pona mutu azoyo kanga bisika azali. Vula oyo sengaka pa na bango ekobima kati na yo. Oyo lukaka pa na bango ekobima kati na yo. Tika lelo ba humilie yo po bango bazwi. Tika lelo ba humilie yo po bango basalaka po bazwa mukanda po ya bota aloboko lakisanga nini. Tika humilie yo memi kolo ekoya kanga data lelo simba maloba onkolo ayebisi yo eloko yo lukaka pa na bango ekobima makati na yo. Bakoloba nzamba za malamu yepa bali, nzamba za malamu yepa longi, nzamba za malamu yepa pambwami, nzamba za malamu yepa boti. Pourquoi? Eloko yo na lukaka kati na bango nzamba tsango pe kati na nga. Adam kolela te, Eva za libanda te aza kati na yo. Jolie kolela te, ba prisonnier ba kimite bazana bango kaka wana. Eloko zo luka nzamba tsango kati na yo. Mais condition po ebima Bibolobi akufaki. La mort c'est le fait de dédier son âme, sa vie, na éternité.
oui soki olingi nkolo amonisa makambo nolobi kati na yo okota na régime ya exception zwa mokano ya kopesa réellement vie na yo zwa mokano ya kopesa réellement motema na yo misala na yo ba mouvement na yo na loboko na nkolo. Voilà message oyo nkolo atindaki mosali na ye le révérend pasteur Joseph Mukambilu a partagé na biso sur la répétition de l'histoire. Na uti ko sunga biso to comprendre ete na ekulusu lisolo pe ezongaki mais lisolo ezongaki pona bato mibale pona mutu moko lisolo ebetaki ye kara pona nini pamba te exode balobaka deja mikuwa na ye bakobuka te tambola na assurance libala na yo bakoboma te tambola na assurance kopo bandi ekobotelo ba résultat ya bien tambola na assurance terreau osombi cette fois-ci okotia fondation otie premier niveau deuxième niveau oleli pe mbonga ba locataire koloba te na famille osuko to osombi balie yo batikali kodondwa nango non yo zo tambola na loi ya exception. Soki opambo mina mateya oyo loba merci na Koleus Masia Nazareth et aussi merci na Mosali na Nzambi Papa Herbie et to profiter pe ko loba merci na l'homme de Dieu l'évangéliste Jean-Paul Mayata pasteur de la foi. Nzamba pambola bande konos bazana Cape Town en Afrique du Sud bobo sanate événement ezali après à cause de la foi. Nzamba yo kibiso mawaye kotala biso na retraite de famille ezo banda lelo na 17h30 lobby na 17h30 samedi na 17h30 pe dimanche na 17h30 elongo na dadi Papa Herbie to zangate soki olingo contacter biso tozwa numéro ya pasteur Kizola okobenga ye akorienter biso adresse place Milulu ya retraite ya restauration pe délivrance ya ba famille kozala plus 27 74 427 662 P9 kolo apambola biso na profiter pe koyebisa bana Luanda et récemment tokozala na bino par la grâce du Seigneur et Nzambe akozanga te ko pambola biso. Je crois que tokolekisa ba bon moment Nzambe apambola bande konyonso bazela ki biso semaine coulée et tozwa ki un petit souci na visa mais toza déjà prêt pour soyo tokozala na bino kuna et kozala malamu tobonde likolo tata merci pour na maloba kitoko to uti koyoko l'ensemble avec la grande famille na pamboli mabota nyonso bayoki biso nkolo na imposer loi ya exception na ba famille nyonso oyo ba condamna bango ba bika répétition ba mauvaise histoire likolo na oyo ayoki ngai na imposer loi ya exception oyo elelisaka famille elelisa yete oyo ekumbaka ba perte na famille et memele ba pertité mais bien au contraire le la Bible lobi c'est lui qui est né de Dieu triomphe le monde tikali bota oyo mobimba ya parole de vie ya wenzambe ba triompher système où ils imposé na mabota kolo soki olongisi biso na ba mauvaise fondement et kozala pour ta gloire pambola biso fait que prochainement tokutana autour de ta parole tokoyebisa yo merci na kombo na Yesu Masia Nazareth nde tobondeli. Amen. Au commencement était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ. Radio, parole vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.